Mbote bande ko bolandi afika ku télévision matonzi bim parce que bozali ebele connecté branché na chaîne nabino la combattante de la presse congolaise Jenali Pezo na yeli susu libosu ya batando yeke na bino pona ko annoncer to ko kopesa bino information otoza nango na mkolo lelo message ya mwana mboka Alain Singa oyazali entrepreneur congolais ayeko proposé na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo été akwa ko financier ba jeune entrepreneur ya République démocratique du Congo, ba oyo penza bazali na capacité to na makoki ya ko créer au moins 100 emplois hein, à chacun au lieu ya ko luka ba entrepreneur ya étranger. Yango wana bandeko balandi ya Afrika ku télévision na siki bino penza wala na buke binyon so Alain Singa na message oyo adressé na chef de l'état pour na penza ko financer ba entrepreneur ya République démocratique du Congo. Tout na bino longo message oyo ya monsieur Alain Singa Tolanda. Nalingaki na mekanpena manyola sir ba effort oyo tata mokunzi ya mboka ya biso Félix Antoine Tshilombo azo sala pona kusunga biso bana ya Congo si le plan entrepreneuriat. Alors omoni tata mokunzi azo sala ba mibembo ebele na mboka poto pona koluka bato oyo babengi bango ba entrepreneur baya omboka ya biso pona kolongola bandeko na biso na chômage. Kasi ngai pona ngai ide tata mokonzi ya mboka zanango eza ide ya malamu mingi kobunda pona ekolo. Kasi mingi mingi ngai na bandaki ko proposer na tata mokonzi ya ekolo ameka mpe ko penser ou soit ko sala confiance na ba entrepreneur congolais. Pourquoi ba condition oyo ba ndeko na biso ya mikili misusu bazali ko travailler nango si le plan entrepreneuriat eza lolenge moko te na oyo biso bana ya mboka Congo tozali ko vivre yango chaque jour. Awa na mboka Congo tozali na insécurité. Insécurité yiko lobateka keza la ya binemi ya mikili misusu ba yeyi ba mboka misusu ba yeko kota na ekolo na biso te. Mais oki kozala ya biso moko oto vivra kango na mboka mokonzi Kinshasa na capitale na biso ya République démocratique du Congo ya kakome bakuluna. Est-ce que un entrepreneur européen a oki ko accepter à entreprendre na mboka Kinshasa mboka oyo eza repité na ba kuluna eza mwa pasi. Mais biso moko bana ya ekolo tokoki ko accepter ba condition wana nyoso pona kotombola bendele ya mboka na biso. Pourquoi toko accepté yango pona tomeseni nango naza etone te kina lali na butu na yoki ba bakuluna bazo tokenga na ndako na yebi koma komiso to protéger même soki la police na biso eikomi nano te toyebi ke bakokoma mais peut-être na mwa retard nde ngai atake moko ya ba entrepreneur ya mboka Congo na proposa ki na tata mokonzi wa ekolo ameka kosala biso confiance. Kosala biso confiance koma nake akendeke mibembo na bamboka ya bapaya koluka ba entrepreneur bango baya na mboka na biso ameka ko confier biso na baba moyen oyo ye azotia yango anje c'est-à-dire mbongo oyo ye azozwa yango atia anje pona kokende kobenga bandeko ya libanda baya kusunga biso na création d'emploi aoki kosala ba appel d'offre abengisi bana Congo botala ide na ngai ezali boye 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 atake mokonzi ya ekolo nazana besoin na créer emploi bokoki kosunga ngai na niveau nini biso pe tokopesa ye makanisi na biso ke tata mokonzi wa ekolo tala makanisi na biso eza boye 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 pona kosala défi contre le chômage oyo ezo ko nuire na bandeko na biso congolais moto uto abotama atikala jamais kozwa ta mwa musala oyo bakopesa ye mwa lomeya telema ke azwa musala te oyo bakopesa ye lomeya asedone na kikuluna eloko tata mokonzi wa ekolo azali kotelemela yango nde na proposaki na tata mokonzi wa ekolo nake akende kolukaluka ba entrepreneur abenga biso
ce qui a joué moi mon solo mouké par exemple 2,5 millions de dollars le kola tozali koyoka qui va voyager naïe parfois et zo senga biso 2,5 millions de dollars pour na abima kaka likolo libanda ya mboka pour na kobenga bandeko to bengi bango ba entrepreneur ba ya ko investir na mboka na biso akoki kozwa 2,5 millions na ewana atili biso ba entrepreneur congolais en jeu abengi si biso par appel d'offres ke bandeko moi 2,5 millions de dollars américains monani awa na yebite nani azali na makanisi ya malamu o aoki kopesa au moins 100 emplois na ba congolais pona akamata yango alors biso ba entrepreneur toko défendre makanisi na biso ba idée na biso keno talanga na zali na idée boye avec les 2,5 millions toko ki kosala boye pona lutter contre le chômage et pona ko créer ba emploi na mboka na biso. À partir na yango bandeko oyo bazali makasi oyo basali bitero ya likolo bakotala ba ide oyo ndeko apesi soki ba monike ide wana ezali malamu pona ko créer emploi omboka na biso bakoki ko appuyer ide wana bakoki pe ko bakisa mayele to makanisi na bango oyo batangeli na bitero ya likolo pona ko lutter contre le chômage par rapport que tata mokonzi wa ekolo abimaka awa tu moma akei omboka Chine omboka poto to omboka mususu pona koluka kaka bandeko to bengi bango na kombo ya ba entrepreneur biso tozali asala biso confiance moi mayel onzambe ya pesi biso to kobunda nango pona to accompagner tata mokonzi wa ekolo parce que to kite à tout moment to se focaliser na bandeko ya libanda po bango tango bazo koya na ekolo na biso bazo ya plus kotala ba intérêt na bango même soki ayaki na cadre ya entrepreneuriat ayende koluka ba intérêt ya ekolo na ye ati ba intérêt na ye privé liboso ya mibale atali ekolo na bango même soki ako créer ba emploi ba emploi wana eza nde po biso to sunga biso bana ekolo Congo to sunga ye mais eza plus pona ko développer ekolo na ye kuna auti na mikili oyo ye auti nde yango ngai na sengi na tata mukonzi mwa ekolo na biso Félix Tshilombo Tshisekedi onzela ya ba conseiller na ye moko na ba domaine oyo baza spécialisé ba meka un peu ko tala likambo lina ke bakokite à tout moment baka mataka misolo onzela ya ba banque na biso pona kokende koluka ba entrepreneur étranger mais ngai na pesi makanisi na ngai ke azwa biso bana ya Congo atela biso misolo soki totali problème ya bandeko ebele bakoloba ke ba entrepreneur congolais ne sont pas sérieux oui mais moko na kati na biso bazali ba serie toyebi bato ebele ope basali fierté ya entrepreneuria na kati ya mboka na biso pe na mokrimo bimba oyo bino boyebi bango malamu bino ba journaliste na moyena tanga bakombo ekozala te pona bino boyebi bango malamu moko na domaine oyo ya se fokalizaki epi ya tomboli ekolo na biso na mokili mobimba nde na sengi tata mokonzi ya ekolo asala ba appel d'offre par exemple soki alobi par exemple kino na province tele tozo na probleme ya ba centre de santé aoki kosala appel d'offre ya bato oyo bazoluka ba entreprendre na domaine ya santé baya bapusana basolola na appui na ye moko po ba blocage mingi ekouta epaya tata mokonzi ya ekolo teme ekouta bato oyo bazali zinga na ye okoyana makanisi ya malamu bato wana bazwi ba makanisi na bango ya ba intérêt egoiste bazwi yango bati yango liboso bakomi ko bloke bato bakoyana makanisi ya kotombola
mboka ninga na sengi matata mokonzi wa ekolo ameka ko travailler atala ba priorité nini ezali na chaque province. Entrepreneuriat et okiko se focaliser te lolenge moko na ekolo mobimba ekosimba te mais atala ba priorité o ezali na chaque province ya étendue nationale ya mboka na biso Congo. Soki na province telle esengi ke ba créer ba activité par exemple côté ka eloko telle abenga ba entrepreneur oyo bazana ba projet sur domaine oyo bazana besoin ya soutien na province ina. Soki asengi ke na province par exemple province ville province ya Kinshasa tozana bato oyo bazaba expert na domaine tel asala appel d'offre tokoya toko manyola toko pesa ye makanisi na biso ezali kaka te ngai moto na koloba liboso na bino ba journaliste mais liboso ya peuple nyonso. Oui monsieur Alessing yo moko dijo soulever problème ya confiance ya ba entrepreneur congolais ou ba bizarre déjà confiance wana mo expliquer te ndenge nini moko ya mboka koyeba ki moto na topesa ye marché oyo azali entrepreneur moko sérieux et puis fiable mais est-ce que vous expliquer ndenge nini ko détecter ki moto oyo azali sérieux. Merci beaucoup papa journaliste loko moko na kolobela yo ezaboye omoni oto bengi bango ba microfinance ba banque oyo sungaka bandeko na biso oyo bazali na ba moyen mingi te bato bazana makanisi ya malamu ya kotumbula ekolo me bazana ba moyen te bazali tata mokonzi mwa ekolo akoki kopusana pembeni ya bandeko na biso oyo basokipaka na ba microfinance pona bana mwa ekolo Congo ameka ko se renseigner banani oyo bapusanaka pembeni ya ba banque wana pona ko senga mosolo pona ko concrétiser ba projet na bango. Alors à partir de ça tata mokonzi mwa ekolo akoki koyeba banani bazali ba sérieux to banani bazali ba aventurier parce que na ekolo na biso mboka Congo tozali na deux catégories ya ba entrepreneur tozali na ba entrepreneur oyo bazana ngo na cerveau na bango aza mayele mingi pona atangeli nango na atangi mingi ake na mikili ya libanda atangeli soki ayei awa alobeli yolo poto okoloba penza ke wi ndeko oyo yende ya kotombola bendele ya mboka Congo mais une fois okofie ye misolo ya mboka akosala te eloko oyo abandaki koloba na monoko na ye. Pourquoi? Parce que o eloko oyo azoloba ayebi te koma kometre yango en pratique eza lokola na okoki kopesa yo un exemple monsieur le journaliste ba professeur ya université na biso tala ebele ya ba professeur ya université bazali yo mboka na biso une fois o nomme ye ministre yo moko yebi ba réalisation na bango sur terrain oyo ezalaka mais soki totangi mayele na bango bakambo balakisaka biso uto ba université ya mboka okomona penza ye lokola azali nde génie savant moko boye oke soki topesi ye responsabilité aokoka kotia yango na pratique malheureusement tokomona nde makambo misusu okomona moto aza docteur en thèse mais soki oyebisi ye kino topesi yo ministère tel oleka na kokamba yango akosala makambo misusu oyo emérite te ou soit oyo bana ya Congo bazali kosatendre nango te elekelaka meme ba étudia ebele okomona bazozela professeur na bango atangisaka donc ndeko alio lobi ke te soki chef de l'état a kolaboré na ba microfinance bakolakisa ye ba technique nini
Oui, ce qui na lobby bongo c'est avec réseau parce que ba microfinance wana ba zuaka temps ya ko enquêter sur les entrepreneurs. Ce qui mutu amemeli bango makanisi na ye ke nazali na besoin ya mosolo ba komeka kolandela ye. Kino mosolo wana ye azali kosenga alingi asala nango nini? Ba komeka komene ba enquête na mosolo oyo ye azali kosala demande nango. Eh, soki wa monike misala na ye na demande oyo ye azali kosenga ezali ya ko landana nde ba kokamata mosolo na bango ba pesi ye. Et puis ba kobanda ko evaluer ye par rapport ya maloba oyo alobaki bo pesa ngai ota na kobanda kozongisela bino yango na mwa ba intérêt boye sima ya mikolo boye. Bangonde ba evalua kakoyeba soki mutu wana réellement azali ko respecter ba engagement oyo azwaki vis-à-vis na bango tote. Pona ebele ba avatire bazali ko uta mikili ya bapaya. Ba yei basali ba projet na bango ya kitoko ya malamu mingi. Mais soki bokomi sur le terrain bokoyoka kaka détournement de biens publics. Ezali kopesa biso mawa mingi pona biso bana ya Congo koyoka ka mingi atumo makaka ba détourner ba détourner. Ah biso tozali ba de baba pa ya bazali ko détourner mbongo na mboka na biso atumo ma tandis que biso bana ya mboka tozali be peut-être na besoin ya musolo muke pona to concrétiser projet moko boy mais tozali kozanga musolo. De yango na sengi tata mokonzi ya ekolo a travailler na ba microfinance a pousse na pembeni na bango elongo na bandeko na biso IGF o bazali ko sala musala kitoko ya ko lakisa banani bazali ba escrow na suka message nini o adresser directement na chef de l'état. Est-ce que ceux qui les lois le mieux qui était a kuta na yo o kozala après il y a beaucoup d'années puis copier ces mécanismes. Tata journaliste na kolobela yo ke makanisi ezali ya kopesa tata mokonzi wa ekolo soki ke no bato oyo bazali zinga zinga na ye bakosepela un jour ba mema biso pembeni wa ya mokonzi ya ekolo toko transmettre ye o ezali na moto na biso pona kotombola bendele ya mboka ya Congo. Toza na besoin ya soutien ya première dame wa biso mama Denise ozali molobeli wa bana wa ya ekolo Congo pe toko mona ona bilili oko lite pona kotombola ekolo oyo na sengi na yo omeka un peu kokotisa biso na ndako ya tata mokonzi ya ekolo pona to transmettre ye mwa bwanya muke oyo mokonzi ya mokili le créateur du monde apesi biso pona kolakisa ye ba piste de solution ya kotombola ekolo na biso. Soki okoki kosunga ngai atake fils de ce pays de se rapprocher du chef de l'état pona na transmettre ye mwa bwanya oyo Nzambe to oyo bande komisusu ya bikolo misusu babenga kaye le grand architecte de la nature sunga to pousse na pembeni ya tata mokonzi wa ekolo pona ko transmettre ba message na biso mwa intelligence na biso oyo le grand architecte de l'univers azali ko pesa biso du jour au lendemain pona ko tombola ekolo na biso ndenga na sengi na ye abenga biso tomeka kosunga ye na domaine ya entrepreneuria biso tozali bato oyo tozali pembeni ya bandeko ya babola oyo bazali na capacité ya ko créer 20 emplois na mbala moko na ba capital moko ya mike mais tango nyoso tokoyoka ka ba million na ba télévision elekelaka biso na yango na sengi na première dame wa ekolo na biso mama Denise ameka mpe kutali la biso ba entrepreneur congolais na ko se focaliser na bandeko na biso
y a PMEA, petite et moyenne entreprise. Donc, il y a des entrepreneurs et il y a des millions. Tous les gens qui sont en mais ils ont des moyens financiers. Ils ont des moyens financiers. Ils ont des moyens microfinances, mais les conditions qui sont en train de se permettre de développer, pour créer des emplois. Lo lenge oyo tata mokonzi ya ekolo aza kosenga to kokokisa vision ya chef de l'état oyo azali kobunda butu lokola moyi ko voyager pona kosunga bana mwa ekolo Congo. Alors soki première dame ya ekolo na biso aoki kokota na likambo oyo pona ko défendre ba entrepreneur congolais oyo babengi bango PME ya ba petite et moyenne entreprise. Et que la malamu mingi pour que tombe la bendele wa ekolo na biso. Na yango na remercie le chef de l'État pour na ben fort nyoso yazali ko sala uto entre na ye na bokonzi pour na tombe la entrepreneuria ya bana Congo na sengi merci et puis na ko conseiller ye alanda bato ya biloba loba te ayoka te bandeko oyo bazali koloba biloba loba mais asala nyonso kaka azala déterminé na ba objectif na ye lokola azalaka déjà ata azo voyager bato bazo critiquer ye alanda yango te asala musala atake tata mokonzi mwa ekolo ati ateke oyo bafinga kingai oyo basala kiboye te asala musala oyo elongo bani pona kusunga bana mwa ekolo Congo. Na remercie yo tata journaliste pona ko accepter ngai na leka na ekran na yo pe pona ko transmettre message na ngai auprès du chef de l'état auprès des conseillers na bande ko misusu Maxime Selemani oyo apusanaka pembeni ya bande ko wana Isam de Bourgi oyo azali moko ya bandeko bangai oyo baoki ko transmettre message wana auprès ya chef de l'état bameka ko intervenir célèbre maonda na sengi na yo oyoki Freddy Putu obundaka mingi pona entrepreneuria ya mboka na biso bunda o transmettre message oyo et pas à mokonzi ya mboka ayoka biso na yebike na eloko na biso oyo na okiko tanga kombote akasia bokofie ngai responsabilité ya ko promouvoir l'entrepreneuriat de jeunesse et je suis prêt à promouvoir ça et je vous demande seulement de me soutenir sur tous les plans spirituel que matériel pona kokota ndako ya bakonzi pona ko tia fait contre bapaya oyo bazali koya na mboka na biso kaka kokamata mosolo bakende na bango bakende nango mboka bango. Alors pona ba entrepreneur oyo bazali mboka este ngana kosenga bango boye na yebi ke mobulu ezali bitumba o tata mokonzi mwa ekolo azali kobunda nango pona entrepreneuria pona bitumba ezali ya est asali meme o to kobenga na lopoto état de siège pona kolite contre l'insécurité mboka est ngana kosenga na tata mokonzi atala kaka te bapaya nde bazali kotia mobulu na mboka biso mais atala pe ba entrepreneur asala abenga pe ba entrepreneur ya mboka est avant di sabango atuna bango qu'est-ce qui se passe pon un entrepreneur soki ya money ba intérêt na ye ezali touché akoki pe ko créer oyo babengi insécurité tata mokonzi ya mboka aoki ko kanisa ebele pona ko sécuriser ba entrepreneur oh ba entrepreneur bango moko nde bazali kotia insécurité pona ba intérêt privé to personnel na bango
Alors, tata mokonzi ya mboka a pensé pe ya ko invité ba entrepreneur ya ba mboka wana o ezali na mubulu chaque jour pona asol na bango atu na bango qu'est-ce qui se passe na ba etando na bango na ba eteni ya mabele na bango parfois o bango ba kolobela tata mokonzi ya mboka occupé ko pesa solution na insécurité ezali na mboka Este. Tata journaliste, je vous remercie, sauf ce qui me tourne à monsieur Suezali ou qui composé. Je te remercie, Alessi. Merci beaucoup, je vous remercie, monsieur le journaliste. Afrika cool, ya bena cool, Afrika cool, ya bena cool, le quoi cool, ma topi, ya cool. La chaîne Nabiso Afrika cool. En tout cas, esa chaîne ya bien. Et puis, vous êtes très rapide. Et ça chaîne moko bako ça a bien confiance. En tout cas, na zo senga na bato oyo nanu ba souscrire bazwa. Donc, et ça vraiment net oyo ba lobaka ke buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Donc, et ça kitoko na sepeli na bino, na sengi na bato nyonso bo souscrire ebele boko za la déçuté. Vous voulez le Congo pour que le Congo devienne cool? Pour suivre les cool analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobo Zana Moana, massivement. Afrika cool. Afrika cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Diana Bino Mama. Merci beaucoup.